ngana tuna ngolo te ba fitinde ba tuna ngolo na ba WhatsApp ba to ba publier ka Blaise ba zo partager ka Blaise Mabanza na ba spectacle ba solliciter ka Blaise Mabanza na ba voyage ka Blaise Mabanza oyo yebi ki abimi siko ya na succès plus que ngai a voyagé combien de fois Aïda a voyagé combien de fois Jésus Mikolo Souka non ba voyagé combien de fois ngana na 20 ans et à succès 20 ans impact 20 ans idéologie batu batanga ki aba balobi ke non oh kingandi abimi moi bato balobaka wana ezaki oh comédien bo abimi Blaise Mabanza moni ndenge ba yo tia yo panzi likolo omona ka bango mo bato ba changer ba otanga siko mo mutu ngo te ti sikoyo ba vidéo na ngezo battre ka record na za première comédien na génération na biso bona ba génération pas ba vieux n'est-ce pas ça un mois à ça la 870 000 vies donc yango banda le faut ba benganga unité de mesure nazana ba kombo moko misato siko ba kombo ngwana ba pesi devoir za devoir ba tindi mwana ndako professeur alobi na ye ba kombo ngo ezali na ba ou donc u na français mais na lingala ou siko ba ebisi a remplacer yango na ba i quand on a des devoirs on a quand même à remplacer on a ba i alors il y a un moment tuna bato pour que nazo réponse dans on anda ko na sala ngomwana ya liboso ezali bumbu babi ba place ba ou et comme ba i bumbi te otiki ou mokoti bimbi bimbi voilà yami balé ezali barumbu Barimbi, voilà. En tout cas, merci beaucoup vraiment. Yami Sato ezali Mabundu. Ah, t'es belle, ça va, t'es si peu. Hein? Le souma-moi. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour encore une fois de plus. Je suis tellement heureuse de vous présenter cette trop belle émission. C'est la diva de la presse. Quand vous aimez tant, je tiens à vous dire bonjour parce que vous êtes plus nombreux devant vos téléphones, vos tablettes, même vos postes de télévision en train de me suivre. Je dis encore bonjour à celui qu'on appelle Toutou Kadiata, celui mon boss, pourquoi pas à Yaouli Moucheni, le code mondial, le code mondial. Et pourquoi pas dire encore bonjour à celui qu'on appelle José Nondomi l'esprit. José Nondomi l'esprit. Jean-Louis Delange, je ne peux pas t'oublier. Merci infiniment à mon cameraman du jeu, il s'agit donc d'Audrey. Et là, sans plus tarder, je serai comme mon invité du jour. Il s'agit donc de Blaise Mabanza. Au retour Nangoulou, quoi. Au retour Nangoulou, vraiment. On va bien se voir comment retour Nangoulou, retour dans la base. Il y a un invité dans Gaëlelo et avec lui, on va parler de tout sauf de rien. Et il va parler aussi de son peur, abîmer la wapi, il va payer source naïe. Et surtout, pourquoi pas, il y a monde, il y a théâtre, comment ça évolue. À qui déjà je dis bonjour. Bonjour Divine. Blaise Mabanza, tout Nangoulou, hein? Ngana tout Nangolo, ba fitinde ba tout Nangolo. Ouais. T'as pu crier ou ça Nangobo? Ah, Nzambe kaka ande apesa ka inspiration, Nzambe apesa inspiration et ngo moni pe ba maramongo tout ça les simba. Et donc Nzambe kaka. Simba le Blaise Mabanza vérité à Congo, tout le monde a caillé, admis écrit, battu sur bakomi au lobango, théâtre sur Gazali, tout le monde a que pied soigné côté kamana poto et tout machin. Tout va sur sa Blaise Mabanza ou tawapi. Abanda comment le leur comité a commis artiste et comédien a commencé à théâtre battu sur on retourne en Ngoulouana. Abandi wapi. Ouais, Blaise Mabanza na bandaka na quartier ndenge ezalaka kaka bamobulu ya quartier bana mike so bazosakana na tosala théâtre tosali mpe théâtre na biso totie bamakala na elongi bafufu tozolanda bangadi oyoka nga moko ngadi adi yawo kuna nga moko mangu awu nga moko mbali osombo kaka ndenge ezalaka ti eloko yango mpe ekoti elenge nango ekoti après naye nakoma okende kotala répétition moko na rond-point ezo loka moto okende kota wenze ya groupe zunge zunge on a évité ce qu'on parce que bata wana vraiment
Tamsu bozali bana mike makasi zunge ba mikolo o bazolanda ba yebi comédien wana très bien. Après batamoko na banoke lisute na groupe zunge nde na mona lisala ngomba mona comédien moko na lisala ngomba vie biso bana mike. Après tamoko na ndoke pe lisute l'équipe moi batami laiti na yo groupe moko ezo répété na agricole quand na ezo parce que wana ngala za na ngaba akei ko visiter groupe wana ezaki groupe Takinga mais Takinga quand même oyebi rien peu kaka oyi ba théâtre moto wana bengo opérette bando sa théâtre ya oyemba baloba maloba na nzembo na oyemba voilà esika ba jouer ba bima ba ngadia dia ba bima ba mangwaou ba bima pe wana ouais bambali osombo ezali minzoto wela komba groupe ango président nango ezaki Takinga na ki omona lisu lisala ngo mona bi mais vieux na mona omona ye et pas zungi akomi lisusu na komi pe oya kotala ti na komi pe ko approcher viango na yeba ke viango pe aza mwana ngaba mwana kaemba donc on a linga pe musala ngo menga sko mwana muke moyena kota ezate na komo ya luka viango ti na ndako sorazo kende ba tournage na ye ba répétition na nga nazo memela ka esaki na komi loka pire petit na ye ya quartier pona linga ki boulot tango vie pa ye petit bitinda voilà tango vie aye ko longwa et pa Takinga asali groupe na ye donc nga nazala acteur à liboso nazala na groupe na ye wana donc ici quand nazwa ke lengi na zupe formation et pa ya vie wana lisala ngomba si kandenge zalaka lelo pe nzamba lobino esengela benda yengo ngane kokaki abendi akei alinga na zui relève yango mo na zape na kata bulongo ti lelo quoi eza jammo lisala ngomba kufaki oui pourquoi pas parler de lui Koko Mapembe naï il on yozwa nazwa ibele sur le plan artistique na yeba ndeni basaka scénario et pas lisala ngomba na yeba ndeni ba pesa cadeau ba éviter cadeau na scène et pas lisala ngomba na yeba équilibre ya scène et pas lisala ngomba alongolanga fox ya ba spectacle parce que na salle ba spectacle belé na lisala ngomba surtout mingi zaka ba école ba tani zaka ba école na ba festival oyo ba vie na biso nzei professeur nzei Mouvani ya ina abane ko organiser wana ngaba na jube expérience wana e pa na ye en dehors ya théâtre na yebi savoir vivre et pas lisala ngomba ngala zaka mutu moko ya kanda mukuse so tuni bandeko na ngai ya famille biologique na nga ba biso ke nazaka mutu moko kanda mukuse lisala ngomba nde apesanga maîtrise wana lisala ngomba donc na bénéficia makambu ebele pas lisala ngomba kufa comment ni wana ezaki boni akufa la moke na tongo boya yo ebisa Blaise Mabanza lisala ngomba kufa bon lisala ngomba kufa ki abelaki mais ezalaki maladie moko anormal c'est-à-dire babwakelaki embasu ya liboso silaka après ba yo bwakele su mbasu mibale mbasu nande umisaki ete donc ezwaki ba 2-3 jours ba moko akufi na yebi pe muto abe bwakele mbasu te na yebi pe te pourquoi et salamaka ndenge wana muto ngo bwakela mbasu ye moka yebi pourquoi salaka mbongo mais eza pas si pe mawa tango na mona lisese moko ndeko moko publiera na Facebook atie soso na bana soso akufi bana sko ba mateli soso bana mike akomi alobi tango zolingo boma moto kanisa nanu charge o atiki na o azana ngona sima na ye lelo lisala ngomba zata tiki bana ebele ça fait mal bana wana lelo bazozaka na pasi wana na motema ke papa na biso akufa bazo mona ndenge bana musu bazo vivre na baboti na bango oya bango papa azate bona ebité mutango so pas à l'aise so azaka kimia place aza moi komela ki oboni na matoi ki lisala ngomba akati e komela ki ndeni
action na liboso acte liboso opposaki ya royoki kakufi ezaki ezalaki lokola ndoto ezalaki lokola ba je nazwa pe sango ngo na super lemba tozaka na mista moko mbuta masebe toane kobima nde tozwi appel wana nga déjà na tongo non nazalaki na ye na tongo na ke kotala ye parce que falaki ezalaki même jour oyo tokende kokunda mwana esobe jeune garçon mo akufa ke bemezali na bandal na commune alors nga na ke kozwa abenga na butu alobi na no Blaise yaka na ndako na tongo yo ozwanga pour que tokende enterrement ya alors tant nga na ye na tongo pour na kozwa ye abi en tout cas na lamuki bien te na okokate wana déjà mbasu déjà na lokolo abi nazo kokate na kanti eta musuna la moka bien na nzoto maka c'est parce que le salango mazalaki azaki vraiment social ne bemba sans souci bon monaki asalaki protocole na bemba sans souci bemba artiste nyon soye azalaki vraiment azali na quatre équipe ya protocole ya ANTP ya ANTPC donc vraiment azalaki social na kepona ke nozoye to ke ne bemba na bi na okokate bokende kaka et puis après enterrement to yezok na sopele mala masebe na super to zalaki na super na ebiti sur place to banda okende te ezali na place moto anda okende to yaki super ne poto zo transport ba bengi biso ki akufi na mona ki on lokwa ndoto na butu wana kaka na bapoko wana kaka tokei tu as message wana vraiment ngai na koka yango te preuve ane na banda kolela depuis jour na zwa message ti mukolo bembe bima ti mukolo ya enterrement na lela kaka donc bana nyosu tu disalango mabimisi bana ni baza célèbre à part yo ou exceptionnel bana baza célèbre et bien que non le pe ba ministère longi baza appel na mot à dire na monde ya théâtre bon au bazar lelo au bazo continuer ti lelo ezali Abakouk et puis Da Silva bon na ebité mutela mutaza na ndenge na ya monela makambo donc Da Silva pas au continuer ti lelo abimisa bana ebele ba ligoro dongenge il na mona ki le soutien na yeba te sur acte osaja réunion moto clic moko boyo que nota la bana na une fils que bana na yo atiki toute famille na ye même pas donné grand chose mais tu dis que Blaise Mabanda dernièrement tous a célèbre lié ba mbongo belé ya ba bengiso ba bisike belé o kendo au sala ba spectacle tu lié moi est-ce que au bout la rappel au bout la peu déjà que non a que ta famille na ye natikatamo un du coup parce que papa on est avec ça comme ça là bon makanisi wana ezalaka sauf que ba moyen de ça ka défaut ce que vrai to ebi que to liambongo belé Mabanda dernièrement a auto za ba succès grave hein nous se comme car na statut Blaise Mabanda tota na ba vidéo Blaise Mabanda ba nyonso ba chroniqueuse musicale nyonso ba chroniqueur nyonso ba comme car Blaise Mabanda quand même siko ezali su bongo te te dimne moi muke bon vieux ezaka ndenge wana ezaka le haut et le bas bon et puis bateau baza célèbre mais na ba statut ezaka Blaise Mabanda na ba partage na ba téléchargement bateau bazo télécharger ka Blaise Mabanda na ba WhatsApp bateau ba publier ka Blaise bazo partager ka Blaise Mabanda na ba spectacle ba solliciter ka Blaise Mabanda na ba voyage ka Blaise Mabanda oyo yebi ki abimi siko yaza na succès plus que ngai a voyagé combien de fois Aïda a voyagé combien de fois Jésus Mikolo Souka non ba voyagé combien de fois on a déjà na na ba 15e voyage donc nga ici na loba déjà que na 20 ans nga na 20 ans et à succès 20 ans impact 20 ans idéologie donc au moins ka ba ouira au moins maison mère tango bimaki na ba succès na ngwana et ça là il peut que na kati ya succès à maison mère tout monde a
Mandungu, Mandungu talaka mwane, yepe 6-7. Mais je mère Zara, où est Razakaka? Tilelo où est Razakaka? Donc, ça le succès, il y a un peu de batum suba obimate, bando bima me bando sila kamenga na dozala kaka. Batu batanga kia balobi ke non oh kingandi abimi moi bato balobaka wana ezake oh comédien bo abimi Blaise Mabanza moni ndenge ba yo tia yo panzi likolo omona ka bango mo bato ba changer ba otanga su komba mutu ngote comme oh Aïda ba tangi so komba Aïda te komi susu oh mobiki ici komi susu oh lianza donc ba mo ka ba changer ka sikoyo tango bazo sala ba comparaison wana bazo talaka Blaise Mabanza so comédien mo abimi ba comédien toi ebeleti mais ba talaka so comédien mo abimi Blaise Mabanza mo unité ki ngana donc yango banda le fu ba benganga unité de mesure unité de mesure donc ebiso na moni balokumu aboye pena mobuta ndoyo kelenge yango mona ndolinga otika pouvoir te elengi fort donc nangina loba que lokola ba comédien nyonso ba obima bazo comparer ba kaka na vrai zoba eza plaisir eza sengo pona nga nga pe naza ko encourager bango parce que nyonso zo sala honneur ya culture congolaise. Mais bolo barate que Blaise Mabanza au kiti parce que ce qui ok bon net YouTube ezaka nango eza monde mo songi hein ouais eza la ba comédien nyonso botanga ba komona eza na moto asalika ba vion nga na osala te po tisikoyo ba vidéo na ngezo battre ka record naza première comédien na génération na biso bon na ba génération pas ba vie hein l'espace à un mois à ça la 870 000 vies l'espace à un mois donc ba tout ba bimi muta sali même à 500 000 vies à zate na YouTube donc na c'est que nazara à danger. Blaise Mabanza très rapidement babito bossa na bao bakufa te malgré bakufa lisalango maman na yango qu'est-ce que les artistes ont fait pour faire qu'est-ce qu'ils vont faire pour sa mémoire en fait pour la mémoire naie ba comédien nyonstu bino bana naie qui vous êtes comme unité de mesure comme tu viens de le dire bossali nini on a ko relever encore de filles comme ya lisalango ba ke ko faire les sous. Ok, vraiment, Mutuna Malam na Rosela yango wana année passée pour na rappeler no bandeko bazo talabiso année passée ezalaki 9e anniversaire na ye ba image ezali na YouTube ba monaki ngai na bana ngai nyonso parce que bango bazalo kwa ba koko ya lisala ngomba tokendaki na cimetière na ye ko bongisa tombe na ye et puis to invitaki bana na ye to kaboli na bango sucré moi loka komela ensemble na bana na ye bana biologique na ye lisalango mazana bana ebele bon mwana azana motema no mondi wala babota bana babota mitema te ngai pona honorer na sale loko moko pona honneur ya mémoire ya lisalango mba na koko tala bana musote ngai kaka na bana na nga obaza bakoko ya lisalango mba ndeto kanisi date oyo mois oyo lisalango bakufaka le 14 octobre le 14 oyo azokokisa 10 ans depuis akenda ndeto meki kokanisa na bana eloki tokendaka ba cimetière tobite lisalango bazaki na bana oyo atikaki bana wana bazali bana na biologique bazali bana na bazotanga tolobite ke bazo souffrir te bazo vivre na bango parce que nzambe ya borfela azali. Mais bisope potozala quand même reconnaissant tolobite date wana koko le kapamba te tokokende ko rendre visite pa ya bana na ye o yatika
moi moke auto kozala nango lokola savon lokola sukali lokola mafuta lokola lamba lokola nini auto kozala na yango o nzamba opesa biso to kende ko kabola yango na bana biologique ya lisalango mpo journée ane lekate to lobi pe na ba artiste comédien nyonso to sali pa appel na ba artiste comédien nyonso o ba yebi ke un jour bango pe ba okufa ba kokende pe ba otika pe bana ba yeba ke ta yango ya kolona malamu pour que bana bango pe bazala récompenser parce que o biso to sala na sa mokili oyo efuta maka awa ata biso to bénéficier yango te bana so ba bénéficier nango to bengi pe en dehors ya ba artiste comédien to bengi pe batu nyonso emité ya malamu to lobi te ke oya opia biso mbongo po nse komaka ki sasa batu ba vantike ba komebel ata opia biso mbongo na maboko te so ozana elamba so ozana moi savant ngo so ozana mo eloko nyonso ozana yango so ozana na kishasa yaka to kena yo elongo kweza la teke en dehors ya mboka okotinda pe ndeko na yo soki po ozali en dehors ya mboka okotinda pe ndeko na yo oyo aza awa na kishasa po mona ke ezali tozali sérieux tina même ndeko na yo tokokuta na dimanche eza le 13 le quoi date yango eza le 14 eza lundi tobite dimanche ezaka journée moko férié batutu bazalaka eza le 13 tokokuta na awa na siège na biso awa na 8h tokozala awa siège na biso ezali na Super Lemba de rond-point Super Lemba okomona kaka so obwaki misu na mopanzi okomona hôtel moko eza wana en étage babenga yango H Bénédicte ezalaka kala hôtel Avenue tokokuta na awa biso nyonso tosali moi marche de santé to accompagnons na moi marche de santé après tokei ko rendre bango visite même bino pe ba chroniqueuse bino pe ba chroniqueur tozalaka biso nyonso totambolaka monde moko ezala ba musicien biso nyonso totambolaka monde moko soko moni ke likambo yango pe etouché yo intéressé yo osoma pe ata moi savon olobi te nga pe na zwa pe moi lipamboli o ndambu Nzambe a kobosa na yote voilà. C'est bien. Blaise Mabana tout de suite cela n'empêche pas le quoi to bien Iselangomba cela n'empêche pas de mettre sur l'artiste parce que aux comédiens. Ces derniers temps tout mon a vraiment que circuler na artiste comédien et commis poison vu de loin artiste na so munene poison mama ipela mbasu ezanine jalousie et comme makasi va on est pour nini en fait bon pour nazala un peu na katikati nazala na kati ya droiture nazala na kati ya parole de Dieu makomi ezoloba makambo nyonso bato bakoki koloba mpona yo ya mabe o bakoki kolakela yo ya mabe soki yo oyebi na yo likambo te ezali nul et sans effet ozolanda ngai babundisanga mingi ngai so ozwi baneo mibale 2018 na 2019 babundisanga trop ya osakana te ngai abundisaka bato te bundisa bato te que c'est le scram obundisaki po asali le cri na yo mais moi teke na bundisaki ete ezalaki ye nde moto abundisanga po ye azwa écrit na ngai sans autorisation na ngai yango ngai nalobaki na ye nabi te écrit na ngai vozwa yango il faut quand même osolola tosolola na biso tosolola na biso pe droit d'auteur ouais atinda solola aza jeune moko bon nayebi te nde namona ye mo bapotanaka mais ndenga namona ye namona asolola bien ozomona donc voilà nazongi na mutuna na yo nga mpenza nde nazalaka boye lokwa nazalaka na nga na makambo ya bato te naluka na nga baproblème na bato te nazwaka na nga basi ya bato te namelaka na nga bato bambongo te nafingaka na nga bato te natongaka na nga bato te so bwakeli nga bambaso wana ntuka ezwanga te so bwakeli nga bampesi wana ezwanga te et puis nayebi ke oyo aza kati na nga aza plus ke oyo aza na mokili donc natambolaka na baprincipe natambolaka ndenge na respectaka ye
Si je comprends bien, maman peut la finga à bateau, à critiquer à bateau, à le bela wat mabe, en wana, babo kelemba. Nanu na silicité. Abi ndenge tozara boye na kati ya mokili. Nde tozara na kati ya monde na biso, motema mabe ezara no ya makasi ezali déjà. Mais soki motema mabe wana esali ke batu babwakela yo maladi. Ce ba kuti pe kati na yo droiture ezate ezwayo. Mais ce ba kuti kati na yo otambola na droiture, otambola parce que nzamba za nzamba ba geste. Abundela yo na miso ki bomoto pe na miso molili. Est-ce que Zolanda? Lelo tokolo bake ote babwakeli mama pela maladi po azana likambu ya mutu. Toyebite tolo bango bongo ndeni. Mutu musupa ko zane likambu mutu te mais motema mabe kaka bayokeli yo ka jalousie moko boye babwakeli yo maladi. Ça fait de loin. Yango tozoloba te. Yango toloba. Mutu musupa ko zala azani ya likambu batu te mais bayokeli yo ka zuwa. Ah ndeni ya osa succès. Ah ndeni ya zakaboy. Ndeni babwakeli yo maladi. Donc pour nous la bref, na pesa pe conseil na bandeko na biso o bazolanda o basara musala oyo to éviter na biso ko za na problème na bato. Au moins la ke bato ba bwakela bato ba maladie pour na jalousie et ba nozongela bango moko. Et ba nozongela bango moko. Bino pe bato bo bwakela bato maladie pour na ba jalousie boye ba ke tous ces pays ici ba. Nyonso to sa ke futa mara na se. Donc yo mutozo bwakela bato ba maladie pour na zuwa yeba ke yope un jour oko ya kana kata mutambo wala même ata mutongo so asali o mabe point to ko limbisa na te so mama pe la sala ki o mabe point ko limbisa te soki vide loin asala o mabe point ko limbisa te soki vient na biso uta okufa awa ya comédien te mundu hérité nani o abwakela pe mbasu awa mundanga nanga soka salaka o mabe pona nini ko limbisete lisala ngomba soka salaka o mabe pona nini ko limbisete donc lokwa yo boya ko limbisa batu wana ba sala o mabe ondima obo ki la bomba maladi po ba kufa yeba ke yo pe ba olimbisote c'est ça. Blaise Mabanza, ces derniers temps natika na question moko ces derniers temps circulation il y a makambo réseau na YouTube réseau les cas fiston ça il y a poto qui na France Belgique qui n'a qu'à tourner une émission et à lobby une émission na yabi mbala liboso tout le monde a président de la République auto bi parler na bango et qui a foutu budget de toke koko maman Marté bimisa mo na pas foutu bisoté comédie wana fiston Saïssa ya sali et créer les problèmes gouvernement kututé bato akabila exposant na biso o auto leka bobia simi moto alors qu'il aussi ma bon parce que Kabila a na Congo donc c'est que ba inciter directement Kabila. Est-ce que ce beau ça la comédie et ba que non non ça lango pour na boire que la moto est-ce que réaction peut il y a l'état na biso des bolo ba que non à 6 moto faut ba kanga il faut ba arrêter par rapport à toi au kolobe lango ndengeni. Bon moi makambo to lobaka na ba émission même na ba comédie avant il y a na munoke utana na motema utana na motema ngana ko loba likambo mususu na munoko na masqué mais na motema ya nango makambo mususu ozomona siko biso bato toyoki moye to pesa Saïssa raison to condamner ezate bato pe balobi ke te Saïssa ya lobi mabe moye pe to pesa bango raison to condamner bango ezate Saïssa ye moka yebi pourquoi loba ibongo nini yango aza nango na motema asalaki comédie to asala ni kaka blague to loba makambo solo en tout cas nga so ezaki na blague supposons so ezaki blague par exemple est-ce que ba censé okanisa te so ezaki blague aloba ke te ezaki blague mais alobi kaka te na sala nga blague ba baza batu ba yoka ba olimbisa ye soki pe alobaki na ex président na biso asenga bolimbisi parce que aza quand même ex-président
a dirigé Mboka au Congo ezali pendant Ngoubate. Moto a dirigé pendant 18 ans. Na mabe na malamu azo mérité toujours respect, pena honneur. Ozomona et puis bon. Na ebité est-ce que tanga kombo ya président Kabila tangaki. Bon, balobi peut-être bon po ba ebi ke atatanga kombo te mais moto azalaki avant président Tshisekedi eza Kabila. Bon. Ezara eloko nga conseil na opesa yo étant que chroniqueuse ko luka sai ko solana ko sala na émission yenda ko loba pourquoi loba ki yango bongo bongai ni kara vie masumu a succéda kara na poste wana ya ozala président ya ba groupe théâtral nyos eza mabe eza na ni bodo sai kalep tenga la préféré moto nyos ozala courageux à postuler azala président ya ba comédien non pesa intégré na bon, Ezali intégré physiquement, moralement, mais sur le plan administratif, ils ont intégré. Mais c'est pas bon parce que l'un de tes comédiens va commettre problème. Est-ce que le président Bisso Bazo dirige Mboka, président Yabino, il y a un groupe théâtral Bazo dirige Mabé ou comment? Bon, mais on peut faire ça, il faut prendre un groupe Moussou Bazo pour l'intégrité. Parce que makamuna bango nyonso komaka ya ba mabe muta okufa boye et comme corps ba ke bazui ba mbongo boye après bazui moi ba sali organisation boye le mbongo etikali ba tina ba poche mabe omona ki makama mindono ndenge lekaki avec komi ba vérité comme obima makuma ça ya lobi non ba le mbongo ko to lobi boye et ça déjà mabe. OK ba comportement là ndé yango esala rapé ba groupe musuna musika ka nga morote et ça la groupe musuna musika pe otala ah bo tata ke kota kuna pe ezaka lokwa toki bakisela bango ba shida toki bakisela bango ba cop. Très rapidement tout le monde dit que nous menacé moi été Blaise Mabanda bisani ya lobi mbula pona Brazzaville mbula ezaka mabe ba Brazzaville abo limbisa mbula mbula na Brazzaville ezani mbula na mnoka ba Brazzaville yé bien on ezani yé bien on na communauté on a papier. Voilà Blaise Mabanda ba fan na yo batinyanga na ko lukayo babinanga osa mo loro mo boye avant to kabwana yo par rapport ya mambo ezo le kamikolo ba vidéo mo na ebite so ozo mona ngo e yanga noa e boko yanga noa batapoto nini on appelle na yo ki on na ba monika ba batapoto na batakin ba finga na ba bike no victoire kuna na poto ya raté ne biso ba taxi jaune ba bébé ba vrai chéri net ndeko nanga oyo ndenge baza kuna poto ezala ati batapoto pe ba bipoto et on a qui les loté donc au ça moi le mot par rapport au yanganoa ah ben wana lokwa moi yom to expliquer ngango siko ben wana senga ce que fona bulango na bulango mais yo za comédien modèle nini yo eloko ele kana circulation fa lotala moye baso et puis que na monionka lelo ton a koti oui ton a koti na Facebook na moni yanganoa ngosoke yanganoa na lukana ye parce que yanganoa ngoza nini donc na koluka na meka ko d'accord c'est le monsieur le mot avant tout cas bandeko nana mituna moko nazolinga na tuna na ebite yo posa journaliste oza chroniqueuse moko intellectuel okoko sunga ngai po bana na ngai ya groupe na meka ko tuna bango ngo ba kokite nazana ba kombo moko misato parce que ba kombo ngwana ba pesi devoir za devoir ba tindi mwana ndako professeur alobi na ye ba kombo ngo ezali na ba ou donc u na français mais na lingala ou parce que ba ebisi a remplacer ngo na ba i parce que ba devoir wana quand même a remplacer ngo na ba i alors ya omo nazo tuna bato pour que nazo réponse na ozonga ndako na sala ngo mwana ya liboso ezali bumbu babi ba place ba ou et comme ba i bumbu bumbi te otiki ou mokoti bimbi bimbi voilà ya mi balé ezali barimbi voilà en tout cas merci beaucoup vraiment ya mi sato ezali mabundu ah t'es belle ça va te s'il te plaît hein le sunga mwana
N'avait c'est deux réponses à Bunda. Qu'est-ce que sacrifié pour l'école à Bunda? Ceux qui voilà, si maman n'a pas ces deux personnes mbote rapidement pour te chiter. N'a pas si mbote na José Nondo mille esprits, na yoko tanga payé, vrai Joe na Canada, à Solarabien, n'a pas si mbote na Christian Mafuta, basketteur de luxe, Neno antivirus, na Bossanité, Papi Mpunga, le gouverneur na Kati Afrique du Sud, na Pessimbote, na Calice Malou na Canada, Calice Malou na Canada, na Baksa Moutou Mokot, Nekonabiso, Didier Aigle. Didier Mayambu Aigle na Peshio Bambote vraiment bandeko nyonso na beti société le 13 dimanche le 13 octobre tozo kende ko rendre visite na bana biologique ya Lisalangomba soko lingo soutenir biso au contribuer tana mo loko to tinda tande ko na yo azanda moi savon moi lamba moi liputa moi nini to kende ko tikela bana wana numéro na nga ya téléphone ezali plus 243 997 65 83 66 yakato contribuer to bénéficier na lipamboli oyo to kende ko kanisa bana ya mowei o baza orphelin nzambe na biso alola ako kanisa yo merci na yebike yo poko ya oya kana surprise hein vraiment merci Blaise Mabanza na kozo a comédien no moko lié na ponika ye aloba moi liloba moko hein bébé tu peux passer au kaliboso ba liboso mutabenga e bébé oh asa bébé te oh babe ngake nani mbote hein mbote comment non nani comme na mish otuna na groupe Blaise Mabanza oui otuna au sayo ça théâtre pourquoi bon sinon ça pour se pela qui ndam ni baninga bajuaka bajuate et on peut écouter na motema bité funa kota idon non nani o se pela ne utala théâtre ba kinga na ifona koma lokwa moi sio baluka boye batwamona pas obi idon no za na nano lo ba pena que non il faut na koma lokwa moi sio linga vraiment ya utala théâtre de bon elle bosse na se pela qui ndam ndam ki président ngai tant d'autres tala bagagi na ye te se pela sera peut-être indépendant de travail habité funa kota kaka na mono après na se pela na Jocelyne Kita dit Monica ka nda travail habité rappel un jour funa lekai to connaître mais funa lekai de la couture na lekai de ça na se pela kota monda te bon mulai ba somba ngote ata ko na mulai te mais o kana zande no lekai ndezala no yo yebisanga nanu tomona ba vie de loin na ba nani ba o akunki comme nani o akunki o azaki akunki ki peka ba no ba finga ki peka na scène ce n'est pas ki peka ça akunki et quoi c'est akunki ba finga ki kunki jusqu'au nos apug mebo so batangi comme no babino pigmete ba finga we salo mabete te sang mabete mabeni so esalanga po desi na za bongo ato finga o chanzinga te o bakisanga pete o tombolanga pete adaka onde na za. Merci. Opesi bambote panani. Bon, elle bosse na pesi na mon président, mon fondé na moko. Blaise Mabanza ini mtasa pa mshilelo azala. Sele bo sepene po benga ngai na ba mikona yo seke zai. So da kiyete molingo benga ngati. La pesi mbote, na pesi na ba ninga na nyoso. Ba collègue nanga bombote na ko bo sa te papa na molimo ja fosta angalia apesi mbote ne tonga so bimba mbote. Merci, là vous êtes nombreux, je dis un grand hello mso aboyi koloba idole na ezaka chukuma oh idole c'est la bonne sanité. Mais comment ça te fait le bon, pour le bité, tant qu'il y aura mon anga, et ça bien, on dit ça, viens à Moko, Yende, il y a France, boy, Allah, la pas tout n'angou. Na profité, na pesape merci, na Kolo Esika Oyo, Joe Kolo Esika Oyo place kitoko staff kitoko yango yo mopepa sika na kati super awa H Bénédicte donc awa soko yé en tout cas bana lemba bana partout
bino bato bokena na bakapela kuna bokena na bama tongi na babandal bokima kuna boya tala makambo sika yango ebandi awa H Benedict na super kaka rond-point super soko boyi ka misu likolo komona kaka bakomi wana H Benedict yaka wa staff kitoko ezali awa bar ezali awa botel ba chambre kitoko ezali awa mopepa kitoko boya ko visiter yango H Benedict. Bien, merci à tout le monde qui ont suivi, particulièrement à José Nondomi l'esprit. Pourquoi pas dire un grand merci à Yaouli Mouchen, le code mondial, Jean-Willy de Londres, je ne peux pas t'oublier. Merci à Toutou Kadiata, mon boss. Non, c'est le cas, système, moi, le baki, boss. Pourquoi pas? Boss, na bossani. Tangi komonani. Toutou Kadiata, boss Toutou Kadiata, na yoka déjà sangono za motema boboto. Le 13 octobre, toujours que notala borfelin, bana et alisala ngomba oyatika. Moi contribution na yo pe to sombela bango ata moi loso ata moi savon vraiment nzambe akozanga kokanisa yo te na yebi ke yo za motema monene motema boboto okanga motema te. Continuez de vous abonner dans notre site internet, chaîne YouTube Foc TV. Voilà, si vous voulez retrouver mes actualités, vous évoluer comment ici sur Foc TV. Abonnez-vous, continuez de vous abonner massivement. Bandela